Te, naza kaka ngati, naza kaka debayo Nzambe bandele, comprendre. Omoni, moto apesa succès kaka Nzambe, comprendre. Ngai le padre Ferre Gola te moto afulanga, non, même pas Ferre Gola te moto afulanga. Moto afulanga ezali un président na ngai Jibe, bato ya théâtre, hein, Fisto Batisa Nzuki, hein. BaFerre Gola oyebikanga na ekotya mpe poids, comprendre. Mpona na temps normal naoflatter na ngai te, nosefante te, mais clip ya Ferre Gola na porta mpe un plus na kati ya clip na bino badanse comique, mais mpona Kaka geste no koti. Mais oui, mais eza bato mosusu batelaka générique ya Ferre Gola mpo na nga, mpo na Ferre Gola te. Na temps normal, comprendre, eza moto mosusu générique ya Ferre Gola atala yango kaka mpo na ngadi, atala yango mpo na Ferre Gola te, mpo na porta un plus ya générique na ye. BaFerre Gola baza bagrand star. Ferre Gola aza danger, aza patron, aza na mbongo ebele. Mabe soki baFerre Gola bamaboko makasi, bakabaka te. So asala yango na nkoso mpe ezalaka kindoki, nayebi te. Ferre Gola motema mabe, akabaka te, comprendre. Faux vieux akofinga te, mais eya mpena clair na otalisa ye otala émission. Le padre Ferre Gola, ngai nalonga mpo akaba ata motema mabe makasi. Mpe soki okemaki mingo wana sea na toilette te, oyebi tantine Fani ya likolo, tous les nzembo mabe sokaka te te. Débat, débat. Nga Ferre Gola akabelanga bilamba olata mpo nakende ofune pa serkin drumer ya Jibe, comprendre. Lisolo ve nanga yebi sek. Kuna mbe mission libana. Oui, po serkin mignon na Ferre Gola baka même oyo basololaka bien, comprendre. Omoni émission oyo, soko ntango okende naokosa te, eza vrai. Nayebisa mpena serkin le padre Ferre Gola akenga bilamba, mais pesanga bilamba moya apesanga eza te. Ferre bien na ye, so okuti ye osala divers ke na parle chez na paye na bokaki aolia aobaye lia na omela, mais so ozanga mbongo ya transport, okoma superman. Omoni ndenge oyaki opungu, okoma batiman, comprendre. Vraiment aza maboko makasi, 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 makasi. Kozwa le padre Ferre Gola na tantine Fani bayaka ndenge moko. Po ngai nauta pa po tantine Fani bakabaka te, akabaka te tantine Fani. Oh, le padre Ferre Gola na tantine Fani baya ndenge moko, po ye bakabaka te. Na cinquième génération, moto akabaka koleka bango tuka héritier Gogani diable. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision. Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino. Sida bilela confirme nana koboya quoi. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble quoi. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tchiki tchati. Bonjour très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez partout dans le monde à travers votre site Congo Victoria. Eh bien, je suis là, Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise, hein. Voilà donc lelo naza wana sur ce plateau avec Adeba Adebayor, hein, porte-parole ya Red Voice. Autrefois, azalaki porte-parole ya Ferre Gola Jésus de Nuance, Tosolebele. En même temps, artiste comédien, na figure de star pa ya Fiston Tsuki Batista. Donc Tosolebele bele sur art, sur makambo ebele bezoleka tout autour ya monde na bango. Voilà donc monde artistique, il faut le dire. Merci beaucoup na Loya oza nsima caméra. Merci beaucoup à mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, et aussi salutations à mon général Jeff Makayabu, hein, depuis Dallas, Tata Bilanga Bio na Bio, et puis Guilain Kongolo mokonzi ya Strasbourg, Aigle Royal. Boni boni sango Dani Muyenge, l'homme du milieu, bato bolingaka nga kuna na Paris wana ye Dadi Mabibi, mokonzi ya double commune Mombele ya na Paris. Boza vraiment ebele. Jema Grobe de la presse yeyo azoyambela bino Adeba Adebayor. Boni? Ouais, Adebayo mpena santé kitoko na ngolu ya Nzambe. Talaka Adebayo, Nzambe abandali, aigle transparent, lumière ya bana basi. Nakobima lokola ntongo, bonzenga lokola sanza, na kongenga lokola moi, bokasi lokola lipenge. Basoda bake etumba ciel contre tous. Adebayo, Nzambe abandali, opération likofi ndoki penja. On est ensemble vraiment. Baquestion eza ya yo, baréponse eza yanga. Tunangaka baquestion, vraiment na répondre. Kombo to bimisa ebele ebele nani soka ya yo? Ngai ti aigle Adebayo, Nzambe abandali, transparent, lumière ya bana basi. Oyo na babenga na français: à vous servir comme vous le méritez, donner sans compter, m'a travaillé sans chercher des repos qui notre récompense, on comprend. Pekisanga kolia na sani, mais vraiment nayebi, oui, pekisanga kolia na sani, mais naloba te. Ça peut en français parce que je peux pas de mots, parce que n'oublie pas, parce que tu me plairas trop cher à ce soir ou à jamais. Adebayo. Nayebi. Komana yango comme poète, oza mpona baproverbe tosobimisa. Non, je ne sais pas, faut ça barecherche. Nayebi ve na ngai na États-Unis, asepeli Cédrik Ekama mokusa, ata lobo garçon mwinda ngolo, nalingako makasi na koleka ndenge mo milingaka. Cédrik Ekama, coup de chapeau wana kati États-Unis, ve na nga ntongo. Oyika Debayor, bato ebele bazolelalela babi Adebayor kolongwa pembeni na Ferre Gola, c'est comme si succès ozalaki nango adebade bonde mpo kiti na Red Voice wana nde makambo mpena kuna eza te. Te, naza kaka ngati, naza kaka Debayor, Nzambe abandele comprendre. Omoni, moto apesa succès eza kaka Nzambe, comprendre. Ngai, le padre Ferre Gola te moto afulanga, non, même pas. Ngai, avant naleka na clip ya le padre Ferre Gola, Jésus de Nies, nazalaka déjà star, hein. Masanga di ayebi epa président nanga kala Papson, comprendre, bapapson naki pa bajoli baréseau, naki pa saisai, naki pa président adi esobe. Vraiment natamboli trop na monde yango, mais Ferre Gola te moto afulanga. Moto afulanga ezali président na ngai Jibe, bato ya théâtre, hein, Fisto Batisa Nzuki, hein, Macron, hein, nabenga mikolo nabengi Macron, hein, Fiston Batisa Nzuki, Jibe bato ya théâtre. BaFerre Gola vraiment oyebikanga na ekotya mpe poids, comprendre, mpona na temps normal naoflatter na nga te, nosefante te, mais clip aFerre Gola na porta mpe un plus na kati ya clip na bino badanse comique, mais mpona mpona kaka geste no koti. Oui, mais eza bato mosusu batelaka générique aFerre Gola mpo na nga, mpo na Ferre Gola te. Na temps normal, comprendre, eza moto mosusu générique aFerre Gola atala yango kaka mpo na nga de, atala yango mpo na Ferre Gola te, mpona porta un plus ya générique na ye, comprendre. Bon, vraiment ce n'est pas ça, eza bongo. Olobi koapporter un plus na nini ya Ferre Gola, mais bato ebele batali baguerre lelo oya moto otalaka internet, oyebi mambo elekanaki awa ya concert na biso te, kofinga Ferre Gola, Jésus de Nuance, bakómi ntina l'état, mais soda mpena makasi akoko bundela Ferre Gola azalaki te na ntango moko ozalaki omoi tekene par rapport ba reconnaissance mo bolamu moke, mais ata moko moto tomoni otika osala émission mpo défendre Ferre Gola. Mais non, eza na petit mwana mwasi aya na poto, soki grâce ya mbisi, soki grâce ya mbisi, petit mwana salité boye na poto boye, ase émission mingi soki trop sexy, mwana ngo asalite makasi boye na poto, comprendre. Bi asalaki émission mona pasa poto, afingi Ferre Gola makasi, mais nga nakutela Ferre Gola malgré tout baFerre Gola ngo na longwa, mais na fi faut za reconnaissant. Nga so nabesi deux fois ya clip aFerre Gola, générique eza mpona vie wana Ferre Gola, comprendre. To nayokaki yango esalenga mpona soki petit mwana mwasi, soki Gloria akende paraki neti nga esalenga plaisir, vraiment esalenga bien. Tonoki Gloria aki na paraki neti nga suki nanga fayake prison, mpe so akende prison nanga so mele montre ba heure la so ekoki mpona ngai ele provision te, comprendre. Nanga so mele montre ya ba heure la so ekoki, comprendre. BaFerre Gola baza ba grand star. Ferre Gola aza danger, aza patron, aa na mbongo ebele mabe. Soki baFerre Gola bamaboko makasi, bakabaka te. So asala yango na nkoso mpe ezalaka kindoki, nayebi te. Ferre Gola motema mabe, akabaka te, comprendre. Faux vieux, comprendre, ya kofinga te, mais ya pena clair na otalisa ye mpo otala émission. Le padre Ferre Gola, ngai nalunga mpo akaba ata motema mabe makasi. Mpe soki okemaki mikolo wana sea na toilette te, oyebi tantine Fani ya likolo, tous les nzembo mabe soka te te. Débat, débat. Nakoteli ye te, mais eza clair, comprendre. Toza na terrain milangi folota botema bende. Le padre Ferre Gola ana manque ya bureau ne yano mabe ye mo mpe so Ferre Gola motema mabe soki oyebisanga orchestre. Mabe moto akoti na clip, bato ebele ezalaka mpa kota kaka na clip wana, yo moko faut ya kosolliciter vie. Ngai nakotaki, makotisi yo, afuli yo so international, bolamu to asalela yo mpe na monde artistique, obenge motema mabe. Le padre Ferre Gola akosanga na clip oyo, asantaki ngai mo mpe nono na soda naano moto ya makambo na porta un plus na clip na ye, mpe nabeti deux fois clip ya Ferre Gola. Générique ya liboso nabeti qu'est-ce que j'avais dit ya Jean Maboko lichocho, natambola makolo na nini, ata paki akidanga nango te, ata tige kotona nango te point nabundi. Omoni ndeko nanga mwasi, babiloko mosusu na vie tosika basentiment. Na temps normal, nga aza mwana Bandali, naza negrani mwana Bandali, esiki tantine Fani ya mwana Bandali. Nga nafinga batantine Fani, nafinga papa na Mofleri wana, papa na otanga kombo te, papa na Mofleri, nafinga ye mpo na Ferre Gola. Vraiment na risque trop mpo na ye. Bavi na yo kobeta mpe mosusu bakomela so mpe na nzela mpo na ye. Ferre Gola mpo apesanga ata 500 $, azwa palo futo biponi, eza eloko te, eza eloko te. Ferre Gola mpo akabela motu mpena 100 $, ye omona kaka bozwi ya pasi, ye bapasa baninga. Omoni mutu otina vie ya pasi mpo akabelaka, vraiment yaka pasi. Mosusu ya kindoki naki motema mabe ya normal te, po Ferre Gola bongo aza bato akabelaka ye bisu ba 3000 $ bakabelaka ye, po akabela motu ata 500 $ azwa palo futa, amona yango ebele. Osenga ye, apesa. Nasenga kuna répétition en plein air, histoire vrai, nasenga mpena na répétition na ine 3, bato tu bazali se le padre Ferre Gola. Ngai na pétition ya Debayo, Nzambe abandali, lukinanga ata nga kuna nasenga 400, histoire vrai, nayebisa Ferre Gola, lukinanga ata 400 $ azwa palo ofutela, esanga bien. Nga Ferre Gola akabelanga bilamba olata mpo nakende ofune pa sergin drumer ya JB, comprendre lisolo ve nanga yebisa. Oui, po sergin mignon na Ferre Gola baka même oyo basololaka bien, comprendre. Omoni émission oyo soko ntango ke naokosa te, eza vrai. Nayebisa mpe na Serge le Padre Ferre Gola kenga bilamba, mais pesanga bilamba, moya pesanga eza te. Nde nayebisi Serge, Serge bino nga pesanga nde bazalaka mena wabenge tosola. Serge abenga Ferre na ata meli boye nga na oyoka. Ayebisi ye non, so boza na pecho na deba ya na parler, nakenda mpe na bova, apesanga baplan, mais po apesanga baplan, afinganga no anga abomanga po Ferre azalaka brutal, eh. Atomboka mabe. Ngondo yaki salite ka bizarre. Kofinga alors, ça veut dire quoi? Nini nakende opesa rapport parce que ya sepela te? Oui, quelque te wana mpe ya na raison, parce que omaki tout raison na ve nabetaka bongo po apesa, parce que eza sens te po pesa motu eloko bakefunda pa motu. Non, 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 baFerre Gola, conseil nga na opesa ye po etake nga de bayo Nzambe abande porte parole numéro Vie na yo obenga ye président. Non. Opesa mpe conseil na TV, toyebi. Non, aza fe na ngai yo, naza clair. Pe so na mwasi grâce, oyi grâce ya mbiso asalaki miso, afingi Ferre kuna, nakoti neti Ferre kuna, nakotelaki vraiment makasi, vraiment wapani. Nga soki nasala yango kaka mpo nini olongwa, me na ogarde relation wapani, loba na lisi. Motu mo babengaka nanga même Nzambe na likolo. Babilo mosusu tosengaka, tozwaka te mpo toyeba kosenga te. Un mosusu, Ferre alingaki otraite bino mibale na ye, mais soki osengaki ye na miso ya bato, yango wana mpe na esengeli no mpe ezalaki trop brutal, yango mosusu mpe ozwa te. Non, le Padre Ferre Gola, apa kosengi no na répétition, ngai na otambola tu na car na ye wana. Omoni solo abeta oyo, vraiment nayebi te solo akosa père na nga. Omoni Ferre Gola ve na nga mpena, vraiment nayebi te, père na nga le Padre, nayebi na paye na bova mpena boye na buki bapanzi po Ferre aseka trop, na buki bapanzi, asekiseki wana, yebi nini etika na ville wana, ye na volant, ngai liboso yaki etiki na ville. Ferre bien na ye, so okuti ye osala divers ki na parle chez na paye na bova ki olia abaye lia na omela, mais soki mbongo ya transport, okoma superman. Omoni ndenge oyaki opumbu, okoma batiman on. Vraiment aza maboko makasi, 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 makasi. Mais kozwa le Padre Ferre Gola na tantine Fani bayaka ndenge moko, mpo ngai nauta pa po tantine Fani bakabaka te, akabaka te tantine Fani. Oh, le Padre Ferre Gola na tantine Fani baya ndenge moko, po ye bakabaka te. Na cinquième génération, moto akabaka koleka bango tuka Héritier Gogani diable, on comprendre. Mpo ngai alia mbongo Héritier, mais nabetaka na orchestre Héritier te, na mpe porte parole na orchestre Héritier te, mais aza maboko pete. Yango nayebisaka bato, kokaba ezalaka na ti, kokaba ezalaka éducation te. Motu so abotama akabaka te, atolongi bilembo oki esima kabla obombaka nde okufa mpo okabelo te, c'est ça. Mabe ya orchestre na eza bureau. Bino tu bato tu bolongwaka, bolobaka bureau. Bureau yango esalaka mpena nini? Oyo esalaka ke non, esalaka orchestre ekweya, oyo esalaka bato mosusu balongwalongwa, basalaka nini? Mais so remarque, omonaka te bureau ya tantine Fani baka makasi, puisque babureau ya le Padre Ferre Gola juste nias tanta normal, on prend babureau pena ya tantine Fani baka soudé, mpe aa na bureau ya bato ya mayele mingi pembeni na tantine Fani wana mpena, blague à part, parce que le Padre Ferre Gola aza na bureau no ya mabe. Mpo d'abord non, mpe babureau, omoni babureau ya le Padre Ferre Gola, un balanda no Ferre Gola mpo na intérêt, balandaka mosala le Padre Ferre Gola te, balandaka sikoyo mbongo na ye. On comprendre ke nga neti CG oyo aza wana, na otanga kombo te, neti CG oyo aza wana, aolia mbongo Ferre Gola makasi, mais oyebisanga na orchestre Ferre Gola aosala eloko te. Mpe na temps normal, na miso, le Padre Ferre Gola aza na se. Aprépare nde aza na studio, tozela abimisa bongo tocompare sikoyo ke non, aza na sepa, aza na studio. Mais non, nabi afa azonga no studio, abetaki da bashabwaki, mais ebeta te. Oreprendre, totika kaka kokosela kaka ke te aya na studio, abetaki bachamp, mais ebeta te. Yoka nzembo "Pourquoi tu m'as fait ça", nzembo Jeff Njadi le te. Non, nzembo wana abeti yango bien, mais eza makambo te. Patek na se oreprendre bolingo na nga opesi yango epai ya moto apusu balokota babwa, nzembo ngo clip kitoko makasi mpe ayembi bien, mais ko pentacle moto ya moke makasi. Il faut kisi. Oui, kisi ko, attention, na bi kisi ya miso bulene ti ya miso tetra dollar lopral te, kisi pene ya makambo. Tala ndeko na mwasi, misiki ya pasi ya misiki. Ndenge mpo ozala pembeni na Ferre Gola, oconfirme ke musique pena Ferre Gola ezalaka kisi. Te, misiki ya Ferre Gola te, misiki eza kisi na bamisie baoyembela Nzambe, bana bakisi totanga bakombo te ebele. Mutu kutu aoteka mikata safo, maosimbi nango kisi. Mutu aoteka kutu yau, maosimbi nango kisi. Mutu aotambusa niampule to na distance, soit vie ya prière, soit poza makasi na pentacle. Mais musique eza église te. So omoni musique okoka te na pain victoire, oluka to ya sécurité ke okomisa kombo oapprendre, po musique eza pasi. Yango nga pute formation neti nga mpe mikolo ofinga na nga bato te, no baka vérité oyo amoni ke déranger ye na suka na opesa numéro, finga nga. Mais so bofingi nga, nga mpe na monoko ya otoboka mpe na osala nini, non, finga yo oapprendre. Babenga yango na français croissant de croissant, to ofingana oapprendre. Na temps normal, nga mpe na deba yo na nga pa red divorce, beau garçon, polo monene, oapprendre. Succès ozala yango, ozalaki nango, ozala yango. Naka na succès, nayebi te so succès yango oza posa neti adeba, nakoma na succès ne mpo nga kaka na succès, mpo bajournaliste esili babengaka nga, nasala baémission, obenga mpo kikenda na succès. Mpe nga, tous les émissions na nga nasalaka, narataka te. Eh, nga akataka te. Masanga Jordan ayebi. Opo Masanga Jordan irresponsable, beau garçon, soda makasi ya tongo. Opo est-ce que mabe na mona pa Jordan, ata sengi te mo kabela nga. Zaka biso si mona kabela nga. Ah wana osenga de indirectement. Osenga de indirectement. Jordan mwa mabe, ye ata na sengi te mo kabela nga. Bongo siko fo. Na mwa mona onete akoma ko mbete nga ekoma dérangement. Babenga ngo na français surfilage. Oh. Eh, akomi ko mbete. Te babenga ngo na français surfilage, akomi ko mbete nga. Surfilage ezala yango te. Ya solo. Mais ntango olobi Ferre akaba te, seke Red Force akaba. Nayebi so Red Force aza mondele, en tout cas pena te na bango pena na euta pena katisanga mpo nayebi ke bana poto bakaka ade bayo bazalaka boye awasala. Kula mpo baka mamba bien mpo na Ferre lelo nde mabe na ye kongo bima. Bana poto azalaka boye ade bayo so ameda bagene ebele ebele alango mosala émission bibi loba loba, non même pas. Parce que Red Force lelo osepela ye ya liboso, azoconsidere nga na makasi mpe aotyanga l'aise. So nasenge mbongo, akabela nga na facilité, mais aza moto azangaka mpe ocomprendre. So neti nayebisi yo nga barando tu nasali pa Ferre ekolaki na finga batansini fai na finga bape wana mofleki nde otaka belanga ata 100 $. Nga omoni mamutu nga nasala na orchestre Ferre ekola tini na longwa no te, Ferre ekolaka belanga ata 100 $. Oseka ye moko, regretter makambo to osala. Mais nga na bima mbesi na bima mbwa mpe eza mpe fotisa nga te. Nga nano bango mpe naza mpe mbwa, nazalaka caniche ya Ferre ekola, kombo elandaka na bima mpe na caniche na bima mbwa. Nga aza inconscient, nga aza fantie, nga aza folle, oui, nga aza fou, nga naza taba, nga naza imbécile, comprendre? Mais malgré tout baFerre ekola na longwa, mais si lelo nalingaki te blague mpo nalingaki mpo nga Ferre ekola aza musicien préféré nanga depuis na Wenge Maison Mère. Te, nazonga nde su te, même pas. Wana pena nalobango mpena euta mpena kati ya motema na nga mpena pa Ferre kuna, nazonga su te. Mabe mingi ya de bazonga salaire no mpena fin du mois yango. Mama biso abotanga mbala moko, ocomprendre? Mwasi soki aza na zemi, mwana azalaka ye moko, mais soki abotami akoma mpona motu te, okotinde mpe lipa okopelisa esango. Mwasi soki aza na zemi, mwana azalaka ya ye moko, mais so mwana abotami akoma mpona tout le monde, ocomprendre? Po au cas où botosouhaite te, mare akokufa mpe akokufa mpe mwana atikeli orphelinat, ocomprendre? Nakokabe te orphelin ou orpheline. Ah, merci ka po corriger nga bule orphelinat, ocomprendre? Nakotinda ye mpe nakosala mpe boye, c'est ça, ocomprendre? Ferre ekola kaka nga conseil na opesa ye, nazonga kaka na conseil. Aza patron, aza na mbongo ebele, aza responsable, ocomprendre? Azala kaka maboko pete, surtout na bie siko. Mpo nini mutu aosala mosala makasi, awabunda, aoriske mpona okokabele te? Est eza normal? Eza normal te, eza bien te. Mutu aobunda oyo ndeti nga na biso niveau na buneli Ferre ekola po to eyebi, non, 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 non. Namoni mpe réel boye, soki osala mutu mosala, il faut mpe soit écrit bwana contrat mo bayaki non, zala mutu na nga, zala porte parole. Est ce que yo naye bosola par rapport à contrat ke non, yo zala mutu na nga, lobelaka nga, na kopesa komba na lofuta o bosola bongo? Mama na nga na bia, ezala contrat, ezala contrat te, signature ya mutu wana facilité owangana, mais conscience mutu owanganaka te. Ekota mpe si papier, mais awangani papier, mais conscience owangana te. Alors ça veut dire quoi? Kaka ye kaka fa apesanga makambo ye dépendre kaka na ye. Ata ona signé contrat, so oza nuka motema bokaba te. Nga Jordan akabeli nga 5 $, ezalaki contrat pa Jordan akabeli nga Jordan 5 $, ezalaki contrat te. Jordan Kambala. Oui, akabeli nga 5 $, ezalaki contrat te. À part po nga muna akabela nga ti malaka nga trop, mais camarade na nga muna mondonge make to akabela nga ti malaka nga trop po na nga so nayeke. Ntango munu na pale elwa yambanga kaka makasi ya ma ya pio, ma ya pio nde nazwaka trop. Secret bien te mai. Mpe toma mpe nakutaka muna ekuta mpe kaka mwasi melaka mpe kaka mai. Eh, pardon, eh. Voilà Dani Mouyenge, l'homme du milieu, je te salue depuis la France. Et puis, Mouna Balate, moi, signe. Non, bon, na sens miki tobenga biso, tobenga yango nzonzingi, on prend ça po Bible yanga déjà Bible, tout c'est possible siliki kolongo na persévérance, oui, na persévérance, parce que tu te tiens, tu toi, parce que donner les wifi kui, si c'est wifi kui ben nuise. Te ba façon ba tout eza sens. Eza sens te. Nyonso lobi ata sens mo. Ouais, c'est nga za illettré. Ongo corriger nga na plateau, ça c'est n'importe quoi. Alors Adebayo Nzamba Bandal bosisa yango. Banews ebimi kaka yo moto ozalaka kuna, comportement ya Gigola na bandeko ne bafrère ebele balongwa kuna. So balongwaka non, tolongwa par rapport motu bakende kofuta, mais kombo ezalaka leka Ferre Gigola. Mais lelo toyoki comme si que non, aza alingaki akende pa le Mopao Mokonzi Kwada Koraman, mais batali ke non, songa mbeli babetaka likofi te, moto oyo alongi point toloba ngo te. Sikoyo par rapport que non, aleta bamoni bongo nde baye kopesa mutuka oyo, mutuka oyo eyaki dédié, bapesa yango Tracy Yeleza oyo aporte parole mpa bunda mpe lokola yo tilo azobunda. Mais mutuka sikoyo bapesi Gigola mpoka akende pa Mopao Mokonzi te. Est ce que comportement bongo moni yango eza bien? Non, en tout cas nesi nga boye ya liboso esengi nga no pasi, vraiment déranger nga ya komona masala nga nani, Tracy soda. Tracy mpe na soda. So yango na biso sikoyo neti est sikoyo neti question otuni nga oyo, est ce que eza normal? Ya normal te, mpo Gigola oza leki ya le padre Ferre Gola, Jésus de Nias, mais bamission baza na orchestre wana, bayoluka vie na bango te. Est ce que mission na ye olingaka atambola makolo, ou bien atambola na vélo, ou bien atambola na pine? Non, ntango aye awapesa le meilleur na ye taki musicien, neti ozwi neti baTracy aotravaille na orchestre Ferre Gola, mais il faut mpe abénéficie nango. Mutu asepela na mosala oyo Tracy asalaka, lakeki apesi voiture, so voiture wana ese retrouve paki kuna na ndenge ye nini. Alongwaka te, mposo alongwe soni te, okesa yano moko longo ke pa bato mosusu. Mais eza na sens te. Siko le padre Ferre Gola so alandi bongo, aza limité. Orchestre eza na bien, orchestre eza ya le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance, quel que soit po kikola azala ndeni. Soki osala babêtise na orchestre, moto akotelaki trop nini, totanga kombo te. Okomprendre, mama leki na biso, tata mwasi ya biso, mama ya biso, ye moto akotelaka ye. Mais na ndule, soki olandi kaka ke le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance, so alandi kaka babêtise oyo Gigola osala orchestre ye kaka o mwa moke kaka, so neti mosusu tongo opesa suspension be mama ya biso, osala nini, akote mais benga na ye. Oui, na bien ngai so oza leki na nga, nasali ye mosusu. Bon, napesi neti exemple ke ye mosusu azwa deya basimo bade suspension mobi, bazwa basuspension. Nayebi ke azwaka basuspension plusieurs fois, mais na bien so omoni ke mutu ochange te, Ferre Gola aza patron, soit tindi fani na poto po ok po Gigola soki ozalaka na orchestre Ferre Gola, bamisie banolongwa kaka po ye mpe Gigola azala no motema be devant no bamusicien, mpo ngai nayebi ndako wana bien. Eza mutu mosusu boolia, booseka, me na motema anyongaka inde mabe. Yo omoni eloko mpe eyeboma orchestre Ferre Gola, yango wana eza simple. Gigola a petit frère na yo, Ferre Gola wana mbongo ebele. So omoni musique ça ne va pas, tindaki va na poto, c'est tout. Baorli kuna bana bapoto te, mpo siko nesi question tuninga ke abangaka po nini so abi akende pa papa na bangi so babimi, esala soni kaka te, eza ndako na biso moko, okepa bato mosusu, esala bien te. Mais kasi yonga na bi te, le padre Ferre Gola, so omoni Gigola aza koambete yo na orchestre na yo, vandisi avandi na poto, soit olongoli orchestre, esili te. Bona be napesi neti exemple neti nga boye Adebayo, boye nini boye, nga Adebayo ke neti grand frère na nga Tipi, mpo nga namona suka neti grand frère na nga Tipi, mpo nga nasali miso eloko na nga mo boye ke grand frère na nga asala babêtise, na olongoli na orchestre na nga, mais ozalaka grand frère na nga, bo olongwa grand frère na nga te. Yani baJigola, Ferre Gola kobengane mpe na orchestre, mais ozalaka eleki ya Ferre, eza simple. Bon, oui, singa famille ebendelaka mekate na te, mais attention, etikala mpe na cicatrice, po toba kaka osinga famille ebende kate na te, etikala mpe na cicatrice, oprendre po neti ta bato akanda baza. Nga na famille na biso, silo eza bato mosusu nakozala bango te, tili nakozala bango te. Omonanaka oza moto akanda. Naza vraiment motema mabe. Ata ku yo oremarke te na biso kaka lebo nani olingo mpe su te. Nasalaki yo nini? Mama osala jour na wulingi, nasepeli nango te, oapprendre. Mama osala jour na wulingi, nasepeli nango te. Bango te, eza caméra. O caméra. Na nsima caméra. Non, parce que n'oublie pas, on prend mais Gigola eza nango simple, le padre Ferre Gola, so omoni Gigola asala mabe na obebisa orchestre na yo, longola ye. Balobaka omoni lilala ekozala 30, mais so moko eza opolesa nini, ekobebisa malala. So omoni okolongola ye te, bengana ye na orchestre na yo. Ferre Gola, bengana ye, kota te kaka aleki na obengana ye na orchestre, eza simple. Bon, orchestre te, so amoni ke Gigola, so amoni ke ye moko akoki asa orchestre na ye, asa bamisie bazala neti Tracy mwa mokie, ayoluka vie na ye, oapprendre. Balaki bapesi voiture, sikoyo yo otrike poani yango. Shikito mpe alongwaka mpona mambo yango. Shikito alongwaka mpo Shikito boke Russie, bosi mpona basa Russie, alaki ye mutuka, bozwi mutuka ne bomeli yango, yango alongwa, eza sens te, oapprendre. Mais mpona conclusion, le padre Ferre Gola, so moyeki Gigola osa mabe, longole na orchestre, c'est tout. Voilà, merci beaucoup. Tolongwe na monde artistique, côté ya musique, tokeski na monde na bino. Toyoki nga mpe na wana kutoyoka ti mpo namonaki ye moko alekaki na émission, alobaki eyenga azoko se plaindre par rapport ke na mwasi oyo 2 minutes abali, azalaki mwasi na ye oyo ntango 2 minutes mosusu baovala mpe bazostaffe na mwasi wana. C'est comme si siko 2 minutes abeti eyenga mosinzo, abeti coup d'état. Donc namoni nano baartistique boye, bamoni nano ya comédien boye, mpo ani kosala moninga bo mwasi oyo moninga azobule ye kobale mpo ka bilo boseko to bilo na bilo mbaye na poto. Alors, pour tes formations, omoni question tuninga ndesi ya liboso, nga na répondre. Omoni bafille tu basalaka théâtre, bano bandumba makasi. Bafille tu basalaka théâtre na bafille oyo basalaka oyo epai ya mosusu, oyo mpe esobe, oyo basalaka pa saisa na oyo basalaka pa biso pa batista, bafille mpe basalaka théâtre, baa bandumba. So ngai namonaka bambwa na bagarçon balingaka bafille basalaka théâtre, eza sens te, ocomprendre. Na Congo bafille baza ebele, mpo nini onaka bafille basalaka théâtre? Mpo baa bandumba, eza business. Oapprendre, tomona kuna poto bolingo ya contrat, bareya na bamosa bolingo ya contrat. Oapprendre, awa omona mwasi asalaka théâtre, opréféré na fille azalaka mpe fille na ye, mais aza mobali na ye déjà. Mpe mobali yango misusu bakozala mpe 2 3 te, misusu azala misusu 10 bien 15. Maladi, omoni maladi oyo ebomaka yaka sida te, bainfection mpe ebomaka so eleki makasi. Oapprendre, bainfection so mpe eleki ebomaka makasi. Oapprendre, sanga kutu ebomaka, Tunisie kutu ebomaka. Obi Tunisie, bato babena Tunisie, soki Tunisie. Ah, merci beaucoup. Koseka, ocomprendre, koseka te mwana angadi bayo. Tunisie te, oloba. Comprenez, avec Adebayor oseka kaka mpo aza comédien, il faut koseseka kaka. Te, mais eza mpasi. Nga conseil na apesa kaka bajeune garçon, batonton, bapapa, ya mpena conseil eza clé. Bafille tout basalaka théâtre, bolingaka bango te. Soki esuka bonjour, bonsoir, c'est bon, mais soki so olingi mwasi asalaka théâtre, oconsidéré mwasi to eza mpasi, comprendre. Mais 2 minutes asali moninga na ye mabe, asali ndeko ne mpo wana 2 minutes aki masa pena ya eyenga, abeti coup de tata kutu mwasi anga asala théâtre, soki baza soki nani. Mais yango na biso neti na bien na logique ya bafere, neti ke napesi exemple mosusu, Jordan ke masala nga mwasi ya Jordan, nga nayebi ye ke nga na déranger mwasi ya Jordan, mwasi ya Jordan alingi nga. Est ce que faute eza pa nani? Faute ezala epa mwasi na nga mpe faute eza mpo nayebi ke ya mwasi akamaka nanga na yo olingi mpo wani ya neti bave na nga Igor de Mise kosukusa bilele, reprendre ve na nga na poto na France wana mpe na ve na nga 2 minutes na ofinga na ngai ye te, mpo soki na finga ye mpe na obanga na ngai, mpo na finga na obanga na ngai ye te. Mais ve na ngai, mais yaka comme conseil, eloko osali korepeta yango soki eza mabe, mpo mwasi na yango mo mpe so balingi mpo osepela te, oapprendre. Ngai napesaka conseil na batonton, bapapa, bajeune garçon na bacollègue na ngo basalaka théâtre, basa balinga kolinga bango eza mabe. Rancune ya mwasi yaka fo ebomaka. Yo na osala yango te. Même pas. Neti nga nayebisaka Nzambe, mwasi ya motu nango olingi te, vraiment impossible. Oyebi wani so nga nga deba yo mwasi ya motu nango olinga te, yo soki okosa mwasi olinga mwasi nanga non fingo ndenge nini? Eh non, omoni ndeti nga bina so moto alingi mwasi nanga, bon, nga mwasi yango baya mosusu ovivre na ye, nayebaka te, ezalaka en coulisse ke nde natambola na nzela mpe nakangi bino. Ah, nga naoke prison te, naoke bakoni. Bakoni nde. Nga naoke makala te, nga mpo nake bakoni nde baba oyo nake prison, nake makala, nga mpo nake bakoni, mpo nofingo na tous les sortes de fruits wana soki nafingo na fruit, bafruit. Neti exemple? Manga, lilala, bitabe, lindangi, mbila, esobe, wana soki nene bafruit. Soki na bino ya soki na benjire, naobanga censure, seke togarde kaka maloba na biso. Mikolo censure esa bajete mpo toko bokende. Babenga yango na français expression labiale, monoko na nga na lingala ça paye na français expression labiale, on comprendre. Faut garder ka raison mpo oyo eza caméra, nakoki kodéborder ça, faut comprendre. Mais na ndenge par rapport bafille tout basalaka théâtre, eza comme conseil na répété, batonton. Oteka bango akozi mutu mo akoza na poto azala na fille mwasi ateta boye, yo lobi azala banduma automatiquement baekole. Non, naoteka bango te, mais naoclassir bango. Na Congo bafille baza ebele, oapprendre. Mwana mwasi oyo asalaka théâtre, so olingi oconsidéré de base, osala crise, omela poison, okufa mpe matanga na oya te, ata mpe na ye asekwa te, olamuka mpe te, mpo namona bajeune garçon ndi bazala bazoba, mito bango esalaka bien te. Comment oyoki elinga mwasi asalaka théâtre? Biso yaka o naolinga danseuse mpo ani oki elinga danse mpo mutu so azaka ya ndumba, mpo longo yaka mwa pasi, yaka mwa pasi. Bando banda carrière no, olinga danseuse te, olinga moto ya théâtre te, olinga mwasi moko mpe te ya média? Non, nayebi neti nga nasalaka théâtre mpo eza batisa to bafille ya kitoko ebele mpe. D'abord nonu ndenge nasalaka théâtre mpo eza batisa, so nalingi mwasi sa groupe no aza limité, mais okoma so na ye répétition misu nanuki esoni, ocomprendre. Misu daya tomonga na nzoto mabe, fo nalinga mwasi na libanda ke nayeni na misu na répétition. Ngai na répété, mwasi nanga nauti na libanda, avandi yo te na répétition ke nalingi mwasi nanga sa groupe, on ye kuna ochange bilamba, ngai ochange bilamba deya mpe toyebana na nzoto. So fille misu mpe mwana nga mwasi akoti groupe si sika, omoi te respect oyo ayaki nango liboso ke ngai nakomo vivre na ye, respect na ezala su te, parce que ngai kolinga mwasi na mone biso art te, on comprendre. Ngai ezala danseuse, ezala oyo bafille ya théâtre, même pas nakosala yango te, on comprendre. Po neti nga soki olinga mwasi asala théâtre na nga, nalinga mosantu asala mpe mosantu ye moko alingaka nga. Mosantu oyo wa Martini? Martini. Groupe Esobe. Vraiment akraka nga ya fou, ye moko alingaka nga, on comprendre. Nga na osala yango te na série, on mosantu asala mpe sobe anodrake nga. Non, adi ba, s'il te plaît, je te parle avec toi, oza mignon, oza beau gosse na biso, arrête tes bêtises, on comprendre. Comprendre? Mais bana poto na tumbo na nga bino ndeko na nga mosto sola bien. Et voilà donc. Mosantu star soki na parler ayambaka nga bien wana mulanga kati. Chance olobi bongo mpo ngo obebisi mambo ebele. Ado Senga, maître Sengi Kingasani, toujours depuis la Suisse, tozokita vraiment mpo tosala na biso. Marie-Jeanne Bolole akenda. Ouais, Marie-Jeanne Bolole, star du moment, azali na ye asala baactivité na ye, c'est tout, hein. Kaka babengana ye na figure de star. Ouais, na figure de star azalaka su te parce que akomaki trop na molimo ya négligence, barépétition. Omoni, na vie il faut ozala reconnaissant, yaka très important. Neti nga, lisolo oyo nao basikoyo devant caméra, nga na bandi théâtre na âge ya 10 ans. Bagroupe tout ya théâtre oyo nga natambola, nauta mpa Saisai na TV, naleka te mpo nga epa Saisai torépété na kati ya Vélodrome à l'époque. On apprendre baoniokolanga fo nayaka répétition na bandi batour na terrain. Saisai na TV afinanga na bima te. Nayeba président na di esobe, torépété na avenue Victoire, avenue Ikelemba, nayebi te so oyebi yango, Ikelemba na Victoire. Nayaka barépétition mpe na répétition napesaka bale meilleur métricage, nabima te. Na yo olongolaki epa Joli bareseau, torépété na Lemba, nabima te. Na yo olongwa wana, na yo ekende epa Edi Mujani, nalongwe epa Edi Mujani, na yo ya pa Papson, toleka na Couleur TV à l'époque. Nalongwe wana, na yo okende epa ya ve na nga Viki Liongo, la capacité, on prend Maya Kamba, asaki mpe mo bagagi nemo asaki abengisi nga mpe boye mamu oyo olala nde soki naye pas présent Fiston Baptiste Ntuki jibe bato ya théâtre. Alors ça veut dire quoi? Baprésident tu nga na tengo bakomo oyo nga naleka na kojouer théâtre, moto aleki président Baptiste na solo aza te, mais aza parfait te. Un bon papa, mwana malamu vraiment. Non, Baptiste mwana malamu, soki otumboli eseke yo noza mabe affaire ye. Oapprendre bamari Jani Bolole anova na Braza, azalaki na Kini, avoyageaki Braza, asali baactivité na Braza. Président Baptiste atindeli ye mpena billet na parsa Braza, akatisa, azongi boye. Nde Marie Jeanne akotravaille na figure de star, atravaille na figure de star mpo pièce ya Marie Jeanne Bolole nga mpe na joue yango. Oapprendre, nga mpe na joue yango po elo mpena epesi mpena makambo se Marie Jeanne Bolole. Moto apesi mpe, moto apesi makambo se président Baptiste. Oapprendre, yo ozwi makambo omi osalisa banzonzi comment figure de star bwana tournage ya misusu vendredi etomeki tourna tournage vendredi, yo mpe babengi so na groupe mosusu oke tourne va vendredi, mais onéglige tournage na bino, oke tournage ya bato mosusu, eza tout normal te. Premier faut osala yango, Batisa comprendre poza mutu. Deuxième faut osala yango, babenga yango na français monotonie, eko mabe. Comprendre yango mpoza batia moni kaka non, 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 non. Comprendre, hein, awaki ya mwiki akoki akomi libre. Monde ya théâtre de basi babimiske ye na Liyanza bazalaka mwasi na mobali. Alors kozala ya mwasi na mobali na Liyanza ezalaki na pièce mo efallait basala, pièce mo efallait basala, esengaki que mama Marie Hélène azalaki na cope wana, abengaki. Mais ntango okende, oh Marie Jeanne, nga na mona ngo oza mokolo, mais ndenge olingi Liyanza aécarte na minute oyo boye, groupe ya mwa bato badivise, bamosusu côté ya Liyanza na Marie Jeanne, bamosusu côté ya Marie Hélène. Marie Hélène sikoyo, tant que yo oza mpe comédien na kati ya makambo, est ce que eza mabe comédien na comédien balingana na bango? Non, yango na bisi comédien na comédien kolingana, bon, soki olinga esiki obala ye, otie na ndeko ya libala, kolinga ngo na sasi oyo bakeni misusu na traki yo kaka boye, tanti na nzela, s'il te plaît tanti, bonjour, na sepela makasi oya kitoko boye, après si nango. Parce que balobi raison esali ke marie mama Marie Hélène alongoli Marie Jeanne Bolole na liste ya bato bakojouer histoire yango, parce que caché da bien mpo kaka abimaka na Liyanza. Sikoyo est ce que rapport ni eza entre mosala na bolingo na bango na Liyanza? Eloko nde déranger pena mpo ke batia ye te, batia Marie Jeanne te? Bon, soki edérange ke batia Marie Jeanne Bolole te, seke Marie Jeanne wana seke akoma orgueilleuse, seka bon, ngai nayebi te. Yo moto opose nga question to balongoli ye, seke Marie Jeanne yango msu akoma orgueilleuse, bien aza impoli, ou bien mambu yo msu mambu yo osalaki esepesa bato te, yo baécarte ye na sens wana. Mais so eza bongo neti nga, bon, nayebi te. Nga azanga netre, nakosepela nango mpe te, mais mambu na bango parce que neti toki neti na bon président Liyanza, soki Liyanza. Soki te Liyanza. Soki président Liyanza, nga aza acteur ya président Baptiste Figili, bon, nafingi na ngai yo te, comprendre, na explique yo kaka parce que olinga Marie Jeanne mpo ani ana mwasi te, président ana mwasi te, nayebi te. Bo sikoyo oyebisanga sikoyo elo mpe omoni mpe baprésident mpe ebele eloko ekomopesa bango vertige palpite ya succès. Moto azwi kaka succès na ata mokie, ozwi vertige na ye. Non, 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 faut na maîtrise. Neti Marie Jeanne Bolole, moto afuli ese président Batisa, parce que Batisa amonaki normal soki po moko Marie Jeanne yango abeta bato na répétition, ayaka po komi na ndako ezalaka Émilie. Owapana komona ndenge eza Emily. Owapana Marie Jeanne ya basiri non. Owapana ya litabisi ya moto akeso masuka ye na buti batie litabisi siko litabisi kolanda yango te. Po moto awatela na buti yango beto pe mbata na miso okomi ko déranger, okomi ko forcer mba. Ya neti okomi forcer litabisi ya na sens te. Owapana neti ngai elo esala nga bien. Ronaldinho aza emoso abeti tout na biso fikili sa so amoni batisa bonjour apesaka. Bo o manquer te ade baza wana. Owapana ya ndike douche. Le jour akosela mokia finga batisa dege na eh. Finga par rapport na douche na fi na nga na boma. Aleki batisa na beauté. Non, kitoko ezalaka individuel, kitoko ezalaka polyvalent. Aleki mpe na succès. Non, kitoko ezalaka individuel, kitoko ezalaka polyvalent. Aleki mpe na succès. Mais pas mosusu mobali yo omonaka danger, ngai amonaka ngai danger te. Comprendre, babenga yango na français appel mais expression faciale corporelle. Bolingo eza transparent. Moko ozo créer ba appel mais ezani, appel mais ezani. Mais appel mais ezani bo en désordre na lingala. Appel mais aseki eza no bien envie yanga. Nanga envie nga laki ko envie ya débat. Te quoi alors? Bana par rapport à Duchi, mais bobongisa na bino. Eh, to so na senga nga pardon. Nanga senga pardon, yo moto senga pardon, yo moto senga. Duchi asenga nga pardon, mais eloko na regretter so na kitela muna na paina melaka mais pio. Mpe tubabe munolo pali bavanda na ye eza tokutaka mwasi tomelaka mais pio. Muna azalaka marié te. Non, muna aza marié te, mais aza mobali nayebi ke na ndenge par rapport te oyo eza TV. Okuta misu na mutu na chéri, mais amarié. Eza TV, eza TV, mais soki Tabeti nga eta. Eza bien. Na ndenge nango soki. Un peu de sourire. N'importe quoi, c'est du crash alors. Eh. Babiki bato basepeli parce que oza olongola ba stress. Te, nga neti nga elo esala nga bien, nga émission nanga partout na monde baotala yango, osenti ke bao se retrouver, elongola bango babenga ngo nini, elongola bango non, babenga ngo nini? Yaluka mona ye. Momona, babenga ngo na français ba chevauchement. On comprendre, elongo ba chevauchement vraiment eza ebele, vraiment eza ebele makasi. Yebi chevauchement so ya? Nga nayebi te, moto okocorriger nga. Chevauchement eza neti nde bojua wana, bojue neti na scène, ba ebele, yo oloba, yo oloba, yo oloba, yo oloba, yo oloba, yango abenga chevauchement. Parce que makambo oyo olobi wana, yango nde chevauchement. Nde nalobi moto acomprendre na kiye, asala kaka choix. Ngai alobi kaka ya comprendre sikoyo na kiye yaya ndike mpo nga alobaka na lisese, comprendre, pesa ata simikisa bolingo jamais bala soso soit pousse basala nini, baododa ye, comprendre. Yango monaka nioka abotaka bana matambolaka bana tatambolaka ye moko. Vie eza ba réalité ebele. Karine Mokonzi. Wana munanga Karine Mokonzi ya baronne soldat ana poto, mais namonaki agafe aventurier point. Karine Mokonzi aventurier, mais aa mpe na sere nanga nalingaki mingi, mais babi nanga tantine Fani osengi su pardon ndenge babi asengi tantine Fani pardon. Asengi pardon te, atie kaka, aposte kaka, mais pardon na monoko na alobi te. Nga nayokaki ke Karine Mokonzi asengi tantine Fani pardon na kamwe mabe na bi te, mais il fallait pas ake kaka bongo. Omoni bato mosusu na vie bosika kofulafula bango, eyandike mayeso Fabrigas, oprendre. So remarque Fabrigas banda pena asenga pena tantine Fani pardon na ndenge mabe te, oprendre. Aane star, ayembaka bien, avivraka bien, mais so bino osali constant, banda pena asenga pena tantine Fani pardon, akita mpe. So remarque Fabrigas azalaka so abeti générique arataka te, mais akomi orate. Eza ba guerre mosusu ezalaka soki okina moto guerre boye, kosenga pardon te. Elio manaka kende kaka bongo, olia pa nani? Ngai na mwana bande, mais tantine neti tantine Fani, ngai nakosenge pardon te, mpe nakozonga na okese ne te. Ata fe egola ngai, ata fe atieni ngai train na okese, nakozonga te. Ata tinga tala mama na ngai, nakozonga te. Elobelaki mokolo. Na biso masolo. Naoloba na ngai ya TV, mais po bobenga nga petit na ngai zonga eka elobela. Obi na ozonga te po fe ekola kabaka te. Soki nazongi nani nalia ye, nakoma vampire, nakoma dendo po ye mo fe ekola kabaka te. Ata mito fe ekola kabaka te, soki nazonga bwani po akabaka ne te, soki nalia ye, yebisanga bamasa tu ya fe ekola nango abonga. Tala tantine Fani quelque part ebakabaka te, mais mwa mokie babiro atindi na poto. Omoni tantine Fani emo aleka fere mpo na bongo, comprendre. Tantine Fani babiro na mosusu bana bapoto, bambalo bana bapoto, bapatrik ingi bana bapoto, baza ebele, comprendre. Na ba effort na bango, boye moto atinda bango. Ngai nayebi ndako bien, nayebi ndako bien, babwenza, comprendre, bana bapoto, ba effort ya mutu wana tantine Fani. So le padre fe ekola kotina mutu ata na masina, atina nani? Masina bazwa taxi. Ata na mbinza, atina nani? Ata na nani? Wana transport be moto. Mais mabe ba Ferre Gola aza partout na mbongo ebele, mais motema mabe kentu akabaka te. On comprend? On est on solo. Voilà, merci beaucoup Adeba, la montre était montée. Tout comme vraiment la souka. Monté te na sourmi we na très à l'aise. Te, sourmi we za makambo zolo ba te. Quand sourmi we si sourmi we, alors ça veut dire quoi? Naza très à l'aise dans plateau na yo, poser ma question ba ngo s'appelle en français sourmi we. On comprend? Koseka te, yo na moni na classe ozalaka mayele te. Sourmi we yango nde makambo zolo ba. Mama. Ngalo nanga deki mayele. Koseka question si émission. Vraiment. Vraiment. Donc, je sais pas hein. Nayebi te. Na so tosala bilan 2019 enge kende enge koma na suka, acteur ni mpe actrice ni mpena carte ni mpena na ano selon Adeba mpena, donc na banjonzi succès nani? Mutu te apanga, mutu te, fille nani, mutu te. Mobikisi. Bafille obi bien, bafille tu osala théâtre. Nabi fille te, nabi baacteur obe baactrice nyonso tout banda 2019 ntina suka bo ndenge osila. Obi baacteur na baactrice, Lava. Na baacteur, Lava bon acteur en tout cas. Neti nga mpena leader Lava arumela seko na seko na afani kabi na ye. Boza mpe baje moko, batike moko, bambangu banini. Ngai idole na ngai ezalaka Lava, mpo nga na joueur lowa Lava. Lava bon acteur, on va prendre. Mais en tout cas mpena ve na nga po apesa nga mpena baconseil vraiment trop, moi vraiment mona malamu. Mobikisi. Ah bon, napesi kaka bachance, abose kaka, abose kaka. Lianza. Abose, abose. Lianza. Abose wana président Lianza, en tout cas bonne chance, abose. Nga mimi kaka nde président Patrice Jibe, bato ya théâtre, po tilo na Kongo namona moto aleki aza te. Bati goli diable, on va prendre bato tu basalaka théâtre, moto aleki Batiste aza te. Nakojouer. Ate na kojouer neti nango aleki ye, ntange na moto aleki ye. Nakojouer mpena, batie mpena Fisto Batista awa. Ah, batie mpena Dudu Supu awa, yo obiki no Dudu Fisto aleki Dudu Supu. Sikoyo pour information nga, bato tu basalaka théâtre na Congo, moto aleki nga aza te, tout aleki nga te. Neti artiste nini yango otie yanga ke ojouer nanga ke yo afrappe nga, mpo nga Dudu Supu so osenga na ojouer ne boye, so afaible na obete mabe, so afaible na obete mabe, blague te, dia yebi na pena sérieux, blague te. Na mela gei na nga natie tumba batie caméra e osepela makasi. Ata aza sec, nayaka ti kwisi ebakisaka mwa vitesse, mais ata na sec omoi tina osala émission, natie kwisi te, on na normal, oremarquer. Mais émission eke bien nga badudu Supu omoi te oyebi soki Lava bon acteur, po Lava aleki na Dudu Supu na jouer, Lava aleki musika, oboya te. Moni Lava Samba joue ape sobe, ngai aleki Samba na jouer musika, nga aleki Samba. Naleki musika. Wana kozala na raison. Na bamobo na asiri na nga, ngai ya Charlie Videlo akabelanga Tshombo, ayebisa président Batiste Pecho adi bafo cadre bien, bon acteur ya Charlie Videlo amama na comédie na Congo, mandimanga. Otangi nkombo ne te na bameilleur acteur. Te, na mutu nakobosana mpe élève na kati ya classe osaka ti mpo aninga nabosana te mpo na oloba, ocomprendre? Ya Charlie ve na ngai ayebi, akabelanga Tshombo, ayebisa mpena Batiste amono adi bafo cadre. Tala ndeko na mwasi, omoni nzonzi tobanga yango te, ebele baosala théâtre baleki biso kaka na kikala na kilo, baleki biso te. Neti na biso, neti moto oyo apomba masala nga bakwikwi masala nga, po nga mpe na joie epa nani ping pong tokorepete na masanga muna yebi na Jolie Star oyo ekomi église kala. Pomba bosere te, Pomba aza mama na mbwa fouter, bakisi mike mike baoke esimba lo Pomba aleki na position, ata mona kara na pala futi menga, ata mona moko aleki na travail, mpo nga na vie na nga na osimba kisi te. Nga ntina okufa na vie na nga na osimba kisi, nga nazelaka ya Nzambe, mpo nga na opela, mais na ozalaka patron, mpo nga na obonga, oapprendre. Nga pena na opela sa mombonda na miyebi wanga naza ebele, baosala bathéâtre, baosala basuccès, basimba bakisi, oapre esakisi boye mutakala mbwa nga. Mo succès mati yango mpela bambani ayoka na esu. Yo na biso Pomba aza fort, omoni Pomba aza mbwa, ebojoue te, mais ana succès koleka nga, il faut ondimaka mpe. Azalaka na succès mpo na mito pakita. Na mito bakita, kasi yoko na bi te, nga loba na lisese te, comprendre? Moto avandaka likolo ya nzete so akwea na poso akamwa te, mpo amesa yebi wana eza ndako asali jour mosusu bakosala erreur. Mbula ebetaka mpo na mututu, mais mututu tapolaka ate bandi ya briske, mututu tapolaka, comprendre? Bamasanga bajournée bayebi badie bayebi. Voilà, na ba basi. Na basi mutu ajoue. Na sa banda janvier ti nde tokende boye mpena 2019 enge esila, na bana basi oyo mpena mimi na banzonzi aza trop sollicité, aza mpena star na année oyo. Ah, neti Marie Jeanne Bolole, c'est bon hein? Ye Emily. Esalaka nga mpe fier Marie-Jeanne Libolole te neti nga mpena blague apa Marie-Jeanne Libolole ya likolo na parmi mpo nga natalaka bateatre makasi naomona mona ye. Ebo Aida. Nayebi ye te. Aida nayebi ye te. Ye ni fo oyeba nga, nayebi ye te na ndenge mabe te. Ye ni fo oyebanga mpo nga nayebi na ngai ye te. Nayebi ye te, napena sérieuse, nayebi ye te. Aida a joué rôle ya kizengi, rôle mona bakiodo. Aida a joué rôle ya kizengi, a joué wa buyibuyi. Baosa mpe mimi na nada. Nada na bamobikisi aza bato ebele. Amona mokie te. Ah, j'ai vu, ah, bon, mona adébrouille un peu bien, mais kotia mpe soki ngotia ye wana te, adébrouille moi un peu bien, mais nayebi eka po insister, nayebi eka po namoni insister, mais adébrouille moi un peu bien, c'est tout. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka, donc bato basepeli. Loba moko ya suka par rapport à émission na baartiste congolais tout ndeni baotambola. Bino mpe na kote bateatre bokenda mpe na Sokoda. Na okende yango wapi? Nga mona omandi nalia na matolo na Sokoda, na okeluka nini? Nga mona etala nga te. Nga nabeta nde parcours, nakuti na fe na nga Wuli Mushedi ko nabwaka beli nga mwa 200, mwa 300 wana patron. Joyeux anniversaire à Ya Willy Moucheni, le vrai code mondial. Na Congo namona moto aleki na mbongo aza te. Willy Musheni kona bamisie be balekaka na TV. Ya Willy Musheni kona mbo bamonana te. Ngaki na olia tina pe na makambo ngaki na ndako na keli ala mosa mundele ve na nga. On prend ya mundosi directeur na boss dada. Anniversaire na États-Unis, yoka bato ebele na États-Unis. Apesi nga convocation, mais nazwi nde ntango ya te na mpe na passeport. Invitation. Invitation carte mapa kutu eza te. Bosiko poto nakoma dragon esali o bien n'importe quoi. N'importe quoi, mais ya Wuli Musheni omoni mpena ya Wuli Musheni koda mboka mpena ve na nga, mais bamisie omoni bamisie babe grand. Babivi asila. Nana sila liboka pipi asilaka solo te. Nga lobaka na lisese, omoni nioka kopa tomoni na zamba na 2 heures oba, mais so omoni na moi obi oyoka kanda okompane. Nioka te aza ya kopa. So omoni na zamba na 2 heures na 3 heures obanga mazali ya kopa, mais ntango omoni na moi bo obanga makasi mpona butu na moi ya ndenge moko te. Dieu merci ayebi 11 nabengaki gauche magique. Dieu merci ata joueur beau garçon, mais yo po toko classe na barani, oza artiste comédien ou bozaka artiste à part? Nga aza nyonso. Nga azalaka joueuse, natika nabeta na Fese Union, pardon, nazalaka joueur, pardon, nazalaka joueur na Fese Union Force na longwa. Nga kombo na nga Adebe euti na bale. Kombo Adebe euti te mpo nayaki porte mpo na Ferre ekola te te te. Nabetaka bale makasi, blague te. Nga nakomela koka agene sikoyo otinga na terrain, nabeta bale makasi, nosalaka différence, ocomprendre. Nga kombo na nga ndeko ezalaka Arnold. Kombo mpena oyo père na nga na mbe na nga bota ngai Arnold ya mboka bongi Arnold. Adebe ya surnom, mais kombo Arnold ane ebunga partout otambola boye. Adeba yo nzambe bandeli aigle ya Wuli Musheni ko na mboka moko me na bango akufaka na mona bamisie baya te. Nga ke na morgue na ke na atanga ntina finki, mais bamisie baza baingrats, ocomprendre. Na mwa so mina bilongo ebele osengo promotion. Te, nalobi bakoclasse na rang nini ya artiste to be artiste comédien? Nayebi mpo na tuni. Naza, nga aza polyvalent, naza nyonso. Place yo moni ochanga. Sekisa biso ndambo. Oza posa nasekisa bino ndambo, mais kosekisa mutu ya te kaka fo kaka bana poto. Naotuna bino kaka deux questions. Nayebi question naotuna yango ve na ngai Cédric Ekama mokusa ata lobo garçon wana kati États-Unis, ocomprendre. Opesi biso 1000 francs, tokabola deux personnes, moko alekela moninga na 100 francs, tokabola combien? Nasiki bino ntango raisonner bien. Natuni mpe na yo mpe mbamo oza na plateau. Opesi biso 1000 francs, tokabola deux personnes, mais moko alekela moninga na 100 francs, tokabola combien? Natuni mpe na yo mpe mbamo. Soit tofo tosala bo échange, nga na komia, yo komia. Wana faut koma mpe presse, okoma chroniqueuse, okoma nga. Na comprendre question natuni, akoka te. Opesi biso 1000 francs, tokabola deux personnes, mais moko alekela moninga na 100 francs. En tout cas velanga Cédric kama na partie États-Unis, so osaki réponse nga napesa yo, tokabola 450 450, esala 900 francs, etikala 100 francs. Nga na 100 francs, ocomprendre. Opesi biso 1000 francs, tokabola deux personnes, tokabola 450 450, esala 900 francs, etikala 100 francs. Yango na mabanga na. Ouais, napesi kaka moto yango epai ya mama Lina Malembe, mwasi ya maître Maxion ata Paris, ocomprendre. Mama Lina Malembe, mwasi ya maître Maxion ata Paris. Napesi moto yango epai ya honorable monsieur Willy Esole motema mama Nina ata Paris. Napesi moto yango epai Auréline motema international Bedi Benta Michel Balaki epai ata Paris. Napesi moto na ngai epai ya Pierre Poutou na kati Allemagne, Pierre Poutou na kati Allemagne, ve na nga Pierre Poutou na kati Allemagne. Napesi moto na ngai epai ya commandant Freddy, commandant Freddy Centre Bajika, boss bamba na Lukapa, patron. Boss Bamba na kati ya Lukapo, napesi yo mbote, napesi mbote na ngai pa honorable Patrick Muya motema Benoît bave na nga. Comprendre? Napesi mbote na ngai pa honorable Claude Besongo motema ya mama Renate Poba. Honorable Claude Besongo motema mama Renate Poba, napesi yo mbote, napesi mbote na ngai pa ya Myriam Kija. Mwasi apembe, mwasi azanga likwanza, mwasi aza na beauté ya noladi bebe na kati ya berceau, mais bale ba voix différent. Mwasi aza na beauté ya 24 basi puisque sirène na compliqué nzambe avanza masai nzambe ake na pharmacie ake melakisa dule nzambe azwi temps. Mama Kija, napesi yo mbote, motema ya rem. Nalingako makasi ntango oleka mama ya boti yo. +243 89 88 71 527, +243 89 88 71 527, +243 89 susu 79 79 0 69. Mwa numéro ya grande sœur na nga, mais oyo napesi nde yanga po oyo yanga ekokangama comme oyo yanga mpe ekokangama, +243 89 79 79 069. Wana ya grande sœur, 89 79 79 069, wana numéro ya grande sœur, po oyo yanga oyebi kaka. Donc c'est un deux fois. 089 79 79 069. Wana ya grande. Wana ya grande sœur na po oyo yanga mpe ezoleka. Bopesi ni wana grande sœur point. Te, au cas où mosusu yanga ebunga, so obengi ozwi grande sœur, po grande sœur nanga ezalaka so tsomo ebungi, ye asalaka nga sini, apesaka na ndenge par rapport toko. Olobi tokos. Olobi tokos. Lolo na montagne. Olobi. Olobi. Omoni ya bon, voilà de vous comprendre qu'alobi tokos. Ah, bomoni place comme azolinga kende, eh? Alobaka nde mpe tokos, mais la caméra asala basemblant, banda kala do asala basemblant. Donc merci beaucoup na bafani tu bolingaka Jemima Ibele, gros de la presse congolaise, zo bolingaka Congo Victoria Télévision. Eh bien, j'avais le plaisir de vous la présenter, cette émission, donc avec na Adeba Adebayor, hein, donc no stress na si boseki oti kayu ovandi mpe na kiti bota siko gros de la presse, c'est le bien, hein? Okindeni kitoko. Ok, ma copine chérie Afifi, hein? Liliane Afifi, la princesse, la fille de chance, nga komo bengo ya tala ka olia mbala na ero eh ebele baumei na Turquie, eh. Ebele baumei na Grèce, camarade nango mpe na da da da. En tout cas, la fille des choses, mwana Nzambe, princesse Afifi, tobundaki makambo, tocontinue, mais conseil, poto eza cimetière ya baartiste, bacomédien. Kolala te, ya lamuka mpo ça vraiment plaisir. Napesi merci d'abord na Jordan Kambala mpona assistance, Dieu merci Badinga cameraman oyo banikola balongwe, baloi bakoti. Dieu merci, sikoyo aza avant loi, asala mosala kitoko, faut koaccepte motango aza na mosala na ye. Dit merci d'abord na kati losako losako à mon général Jeff Makayabu depuis Dallas, tata bilanga bio na bio. Mon général Jeff Makayabu, tata bilanga bio na bio, merci mpona soutien na ngai. Nakomi mpe fier na Congo abena nango osimbanga, nasali connaissance na mon général, puis na Dallas na États-Unis. En tout cas, eza facilité. Merci beaucoup à Guilain Kongolo, Aigle Royal, mokonzi ya Strasbourg. Merci na yo ya Dadi Mabibi, mokonzi ya double commune ya Mombele kuna na Paris. Merci à Mami Dai, ma maman chérie, hein, maman oyo donc bakoli ekoyaka ekoyaka. Et il y a une personne oyo aza na France, son nom commence par A, mais alingaka babwaka ye te, mais son nom commence par A, moto moko très kitoko, moto moko bien. Donc bino tu bolingaka Jema Ibele, je vous aime bien, bacharge tout, nalingaka bino mingi. Karine Mokonzi la baronne, mama YouTube, mama internet sans microbe, mikolo bokoka makambo oyo. Salutations à toi la baronne. Voilà, na bato nyonso bolinga Jema Ibele, je vous aime bien, je vous amour. Loy, merci pour la image, merci na Darcel Easy, libanga suki eza ya moto oyo, hein, celui qui acheta, celui qui installa, hein, mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, boss azalaka kaka moko wana, boss Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Il faut sala babiloko baka bakosa leka quoi. Donc wana boss na nga. Donc Adeba na sina yambaki na boko susu na bwaki Adeba. Voilà, merci na tout bolinga Jemima Ibele, alinga bino mingi, na lève moi fort. Ça n'est fini pour aujourd'hui, on se retrouve prochainement. Au revoir et à la prochaine. Bye bye. Tosola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, eye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ya indusa, na ndenge ya makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV, donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino Sida Bilela confirme nana koboya quoi. Donc biso tout tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie, ba européen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble quoi. Sida Bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Chiki cha.